Bino moko bana Poto, bojuge entre Ansi Luzolo na Fisto Saisai, nani comédien oyo aleki moninga na la? Olakisa barange, bapalin. Ya bango te. Ya yo na ya ye, nini eza cher? Wenge sete ya biso, Wenge te ya biso makasi. E ngai beke no Seleo boye boye, Seleo alonga boye, eloko te. Soki okomprendre oyo ozali, okoyeba esika ya koplace oyo ozali. Nga aleki na site. Oyo azotanga eza oyo asutukeli lelo, azwi yango na merci mwasi. Soki aleki na TV, andimi yo ke omemaki ye na Poto, faut ozwa ye lokola zoba te. Comprendre ke yo mpe so osalaki deal, bokende na Poto mpo oyebi ke nsima na ye mpe olie. Linga mwasi ya vie, atika libala na ye, atika na bana na ye, akotaka libala epa na yo na Kingabwa, place ozala kuna na fin fond. Yo moko bibando obotama, je ne pense pas na vie na yo déjà okota toilette ya bien. Yo ozobenda moni kaka te, nakangi TV. Yo na ye korépondre, parce que quand tu oses. Fingi to fingi. Afingaki ye te. Ngai nalobi, ntango azalaka kojouer ya style na ye, ya marque na ye, ndenge na ye, po ajoue bien, bato bamonaka joue kitoko, faut alongola elamba. Ah, il faut l'accepter soka bacoach. Bon, soki alongola elamba, elongi tomona kwinza na bacote. Fingi to fingi. Donc nde nalobi wana na fingi. Mama Epela. Nde na. Soki alongolaki bilamba te, na ngai naloba bongo. Faut lokola mama loba Epela. Tobeta masolo ya baringi, masolo ebele ebele, tobeta masolo ya mapango. Ndako nozolakisa te soki. Nalakisaka. Olakisaka? Nalakisa. Eza place nini? Esika eza. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec divers bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Ya Théo Zambrota, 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 Zambrota. Merci d'être scotché, connecté à suivre cette émission. Merci à nos abonnés de 3W Congo et officiel plus télévision. J'en suis Luonda, vous souhaite la bienvenue. Merci à vous. Vous ne laissez pas. Merci de nous avoir vraiment soutenus et puis surtout continuez toujours à s'abonner massivement, massivement. C'est une manière de mettre la main dans la pâte parce que nous avons besoin de propulser cette chaîne Congo et Sengo. Voilà pourquoi aujourd'hui, chers téléspectateurs, nous allons recevoir pour vous un grand artiste de la République démocratique du Congo. Je rappelle à tout le monde que nous sommes dans la ville-province de Kinshasa, nous sommes dans la commune de Gombe, nous sommes à l'immeuble Boutour. Si vous avez besoin, s'il vous plaît, d'acheter, d'avoir les invitations pour vos événements, n'hésitez pas à contacter la maison Given, local 54. C'est là où vous aurez vos invitations. Et puis je rappelle à tout le monde que si vous avez aussi besoin d'avoir les invitations aussi pour vos divorces, nous ne vous souhaitons pas, mais n'hésitez pas aussi de nous contacter. Et puis bientôt, les alliances seront disponibles chez nous, chez la maison Given. Voilà pourquoi aujourd'hui dans cette émission, chers téléspectateurs, nous allons recevoir un grand acteur, un grand artiste, comédien de mon pays, la ville-province aussi de Kinshasa. Lui, il s'appelle Guy Ngombe, président du groupe Sans Stress International qui est diffusé ici dans la ville-province de Kinshasa, diffusé chez Top Movie, transfuge de groupe Sans Souci Mokili Mobimba. Nous allons parler de tout dans cette émission. Je salue Guy Ngombe. Je te salue affectueusement. Bonjour. Oui, Jancy, je vous salue aussi. Un petit récapitulatif au niveau de transfuge du groupe Sans Souci d'Afrique. Non, je suis toujours du groupe Sans Souci d'Afrique. Sérieux? Je demeure du groupe, je suis membre du groupe. D'ailleurs, un membre définitif. Ah, il n'y a pas une lettre de mise en disponibilité? Pas du tout. Je suis un enfant bien éduqué, un enfant bien instruit qui va quitter sa maison. La maison de ses parents pour créer sa propre maison. Vous voyez? Et l'honneur pour Poudre de Chasse de voir que Guy Ngombe émerge. Et c'est une fierté pour lui de voir que la personne qui le considère comme mon tremplin propulseur est en train de promouvoir, d'émerger, quoi, tu vois, c'est ça, quoi. Donc, tout justement pour dire, je suis toujours membre du groupe Sans Souci d'Afrique. Je salue d'ailleurs Poudre de Chasse, Mbosholo Kinzonzi et tout les membres de ce groupe. Nefiam. Vous avez propulsé le nom de Nefiam? Non, le nom, c'est propulsé par le savoir-faire. Ok. Son talent. C'est le talent du réalisateur qui a fait que nous sommes obligés de faire les éloges. Vous savez, si vous êtes bien réalisé, vous ne manquerez pas de dire la vérité, rien que la vérité. Tout ce que nous disons de Mboshulu Kinzonzi est une méritocratie pour lui. Voilà. Et puis, je salue aussi les Sans Stress de Guy Ngombe. Je vous salue. Je salue ceux qui sont répandus dans le monde, ceux qui sont en Asie, en Amérique, en Océanie, en Afrique, en Europe, qui me suivent, le vrai vrai de Guy Ngombe, les amoureux de Guy Ngombe Channel, qui est ma chaîne YouTube. Je profite de Congo Congo Officiel Essengo Plus. TV Officiel Plus pour vous demander de vous abonner chez moi. Chez moi. Je Guy vous Ngombe envoie Channel. Aussi, allez-y, abonnez-vous chez Guy Ngombe Channel Télévision. Nous aussi, étant que chevaliers de la plume, nous allons vraiment soutenir l'artiste. Donc, nous sommes dans la ville-province de Kinshasa. Guy Ngombe, vous êtes prêt tout seul? Baquestion ebangisaka. Oza prêt wana, tolinga yango te. Tuna kaka, tuna kaka. Avant, Oza prêt, tuna kaka. Avant tout solo là, ensemble, on va présenter nos sincères condoléances, surtout chez vous, les artistes, l'artiste Kwedi, un grand baobab est parti. Jour oyokaki message wana, esalaki yo ndenge? En fait, ce n'est pas un grand baobab, c'est un baobab qui est parti, puisque quand on parle déjà des baobabs, on voit le superlatif. Donc, il n'y a pas plus qu'un baobab. Sa mort, en tout cas, nous a fait tous très mal, il faut le dire. Moi, je ne peux que dire bravo artiste, puisque cet homme était un repère, c'est un homme modèle. Sa douceur, son calme est une école. Tu vois, vraiment une école. Quelqu'un qui ne sait pas se vanter, qui ne sait pas dire, mais qui agit, qui le fait. Bon, je préfère dire que Papa Kwedi, paix à son âme, et je suis sûr et certain que la terre des ancêtres va l'accueillir doucement et avec chaleur, quoi. Il vous a inspiré aussi? Toujours. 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 Et puis avant lui aussi, il y avait Tcheko. Qui nous a quittés aussi. Son histoire est déjà passée. Nous pensons que l'actuel à pleurer, c'est Papa Kwedi. Vous savez, lorsque on enterre déjà quelqu'un, on a besoin de dire laissez les morts enterrer leurs morts. Mais Papa Kwedi, on l'a pas encore enterré. Si. Je ne peux qu'encourager la famille, réencourager la famille de Tcheko. Et je peux qu'encourager les artistes qui viennent aussi de perdre un icône, hein, donc un patrimoine culturel. On ne peut plus un baobab. Moi, j'ai pleuré, j'étais en plein tournage. Lorsque nous avons appris qu'il était décédé, nous avons arrêté le tournage parce que la force était partie. Très bien. Merci beaucoup. Nous avançons affectueusement. Je salue tonton Clovis Fimpa. Il est scotché connecté à suivre cette émission. Je vois aussi le patron de Given, Guilain Fimpa. Nous te saluons Oh, le boss. affectueusement. Le boss Guilain Fimpa. Le boss Guilain Fimpa. Voilà. Le boss qui se familiarise avec ses employés. Aujourd'hui, Baumba Master. Yannick Bongo de 18 ans de fidélité Quatre fois à mobile. Given. En tout cas, c'est Given ne peut pas perdre Yannick Bongo. En tout cas, vous avez à ancrer ce conseil que je vous prodigue. Yannick parle de Given même quand il est en train de faire ses toilettes. Quatre fois mobali, nous avançons. Sikoyo solo là. Peuple congolais ezolanda biso. Diaspora ezolanda biso. Vraiment. Ah, bino po tosolola sikoyo. Vraiment. Moko oyo. Non, linga mbala moko tozala direct parce que na fil d'actualité. Donc ozala direct te? Te. Okoma direct sikoyo? Nakoma direct sikoyo. Po liboso moni fallait kocajoler, kopercer, tout ça. Nanu osali yango te parce que naobanga kaka kwa. Non, cajole nga te. Ah, cajole. Cajole nanu, après koti na badirect, s'il te plaît. Ah, ok. On va parler de Sans Stress International. Ça fait combien de temps déjà vous volez avec vos propres ailes? C'est depuis 25 février 2018 que nous avons siégé en Assemblée Générale. C'était la toute première Assemblée Générale, quand bien même l'inspiration est venue au mois de décembre 2017. Mais c'est le 25 février 2018 que nous avons formé l'Assemblée Générale, au sein de laquelle j'étais président du groupe, avec un conseil d'administration qui est voté à chaque année civile. Qui vous a motivé? Parce que omoni bato mpe baotala biso sikoyo, bana kosa bilingue eza po bango bazalaka ndeni ah, biso tozalaka na poto français banda. Après nazongelo makambo olobi, nazongelo mpo nayebi ke nazongelo kaka mambo olobi okwa na baloba nini, nalinga na baloba yango boye. Na créé groupe Sans Stress International depuis 2018, le 25 février 2018. Atako l'idée, likanisi ya kosala groupe eyaki nga na 2017 na décembre, mais navandisaki assemblée, navandisaki comité, tovandisaki comité le 25 février 2018. Donc comité na banani? C'est-à-dire vous savez que l'initiateur était entouré des gens qui ont formé un collège de cofondateurs. Et le collège des cofondateurs a fait que nous ayons l'Assemblée générale, un organe délibérant décideur. Et au sein de l'Assemblée générale, tout ça dit comité, conseil d'administration, où ils ont gérer au quotidien le groupe Sans Stress International. Ok, pourquoi Sans Stress? Pourquoi Sans Stress International? Puisqu'en réalité, j'ai pensé que tokoki mpe kosala bagroupe ndenge tomesana, mais na manière oyo ke na bato baosala baza na stress te, na bato baotala baza na stress te. Ezala groupe oyo oyo bapasi pasi mingi baacteur to bamonaka, tomeka kosala ndenge tokosala mpo ezala pasi te, hein? Et puis moto mpe oyo aza initiateur a se sentir na stress te mpo aza na équipe oyo baotravaille ensemble. Donc biso moto nyonso aza important. Yango mokonzi aza te, mokonzi na biso ezali Assemblée générale. Nde yango ekosala ata mabe ezali, moto bakobengana, bibenganela te, esengeli bopesa ye bamoyen ya défense. Après ya moyen ya défense, botali soki vraiment aza en erreur eye bopesi ye mbano oyo na ye moko ntango atali alobi ke je mérite cette sanction. Donc kosala makambo na botaba te, na bomeme te, na mbulu yeke te, komeka kokomisa mpe bagroupe na biso comme une association sans but lucratif, bien sûr, mais eza mpe na banorme ke motu aza motu, le respect de l'homme. Donc acteur na yo aza esclave na yo te. Vous pouvez pas insulter un acteur parce que aza motu, ako mpo kozongisela yo. Chef mpe aza mongamba, c'est-à-dire mokonzi na ye ezali acteur oyo aza na baavandi wana. C'est faire un effort de donner la force na Assemblée générale oyo mingi basala yango te. Nous, notre pyramide est vraiment renversée. C'est l'Assemblée générale qui est l'organe suprême, comme il se doit. C'est d'ailleurs comme ça qu'il faut ezalaka, mais bamosusu basala yango bongo te. Président ye alalaki na butu, alamuki aye yo olongoi. Non, c'est nous, c'est pas comme ça. Olongoli mpo koporte mpe plainte. C'est arrivé aussi na groupe Sans Souci. Souci oyo nazalaki nango, souci oyo nazalaki nango na groupe Sans Souci, yango nalingaki nalongola yango bastress na bato mosusu. Donc souci elongwe stress, hey! E arriva mpe bagangela o bongo? Ngai na mesana na kogangelama, na mesana nango. Poudre de chasse agangela o combien de fois? Ye kutu pamba pamba. Yo. Yao yo lekese yo olongwe, pouvoir ezali ya pas question. On peut changer tout, on change. Carrément on change. Nalembi, nalembi. Bolongo na bino. Yo leki Oscar, yo leki Oscar. Alekaki wana kojouer. Kite! Ye wana soki alobi bongo, donc après so avandi 2 minutes, ngiyaka na ayokana sombelanga mai, nagangi mingi, donc abosani pasi, abosani nango. Ah non, ça montre vraiment il y avait l'amour. Oh non. Sans souci. Ça fait combien de temps beaucoup été na Podo de chasse? Non, tokutanaka toujours, surtout balundi na bajeudi, tozomwana fort parce qu'il faut totourner ti. À l'époque, ozalaka na duo moko boye na, elle s'appelait comment, Flore. Ngai te, okosi. Yo ozalaka na Flore te? Loba Serge. Serge moto azalaka na Flore, yo ozalaka duo mona. Ngai azalaki na baduo. Te. Ye ayaki duo, ngai azalaki na baduo, c'est différent. Omoni, Serge ayaki mpo basepela na kojouer na ye en couple, faut kazala na Flore, omoni. Mais ngai najouer na Viviane, basepeli, najouer na Aziza, basepeli, donc naye na baduo. Entre Aziza te, Flore da totikeli. Nayaki na duo na ye, duo na Viviane. Viviane na Aziza, motu nini oyo ozwa na ye trop? Viviane. Viviane. Est ce que ekomela bino mpe na nzela botambola mpe boye, babi bino mibale bwa mwasi na mobali? Oh mais bien sûr, yango omoni jour nabalaki, nalingaki azala témoin mpona bato na bala bakaka toza kokosele makambo ya, toza kokosele makambo ya. Earrivaka mpe ndenge ezalaka, parce que ozalaka mpe chef, ochichote mpe na mwa lito. Bien sûr, bo nabala na groupe wana ndeni nalinga mwasi kuna. Mais ozoyeba, nayebi te. Litoi nde litoi. Donc bino bamakambo ebanda na nkala. Ya bien sikoyo. Eke bobandi mpe bokomi na libala ya bien, boti mpe na bagarre, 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 mpe bobalani. Siko pourquoi earrivaka kaka esika oyo bato basalaka, eza esika oyo balingana, mais omona na règlement d'ordre intérieur? Esika to basalaka te. Epikisami. Na baclasse, na baclasse mpo monaka esika botanga, bolingani, ocomprendre? Oleka mpe na étape wana? Mingi kutu. Basuka wapi ya ngai? Bamaster lelo baza répandu dans le monde, bamaster fort. Bamaster, topesi bino mbote. Bayaka mpe oyo baza na kina, bayaka mariage nanga pour dire que nayebi olinga, nayebi mpe kokabwana. Donc koyeba kolinga eza bien, koyeba mpe kokabwana eza bien. Na Sans Stress, yo tant que président ya groupe, omoni déjà combien d'artistes oyo bazali kokangama nde? Moko. Oyo bakangama? Kokangama na nde nini? Neti baolingana. Neti baolingana, puis bamisusu daa balingani. Te, misusu nde balingani na ndimi te, mais kosuspecter na omona, namona chef Patrick, on dirait na chef moko, on dirait baje moko boye, mais lokola toloba que il est interdit badrague na groupe, tokoki mpe opekisa te bato bazala ensemble. Quand il y a pas de preuve, on sait pas confirmer. En plus, drague opekisi. Donc kopekisa drague ne veut pas dire drague eza te. E babenga yango jurisprudence, parce que na mosala bokomeli bilo mosusu te. Donc soki da babiki Yannick Bongono na Nguli bakolingana te na mosala, soki balingani libanda mosala, so ebebeli bango, baya na mosala te. Yango nde elingi kolakisa ke bolingo eza mabe na kati ya nini, po soki eyebani a balingani, bobengi bino, boyobi te tolingani ya solo, tokende yango boye, tobeta bino te, toboya mpe bino te, au contraire tokoencadrer bino, mpo libala eza eloko oyo bato nyonso baencourageaka yango. Et aussi eza moyen ya koyeba ke garçon, yo olinga fille yo, mais en te regardant, il y a des choses que tu manques, tu peux faire un effort, orienter mpe mobali akoma mpe mwa motu mpo ayeba kogérer mwasi oyo ye azolinga, aussi longtemps que bosa mpe discipline moko. Voilà, donc nous, nous n'interdisons pas le drague kaka mpo kointerdire, tolingaka mauvaise drague te, surtout que mobali akolinga yo la fille, soki fille aboyi, ofotika te. Soki ekomi harcèlement, soki afundi yo, topunir yo. Mais soki andimi na ye, bosala yango libanda ya groupe. Soki ebebeli bino, boya te. Soki boye, boza mpe sanctionné. Ya lokola moto ayefunda motu aescroquer nga mbongo na nga diamba, ah, mais bakanga na yo te. Moteki. Voilà. Ok, Gingombe Chanel Télévision, pièce ya suka oyo bato baolanda sikoyo. Na Gingombe Chanel, en tout cas, on n'a pas encore diffusé une pièce. Pas encore, mais très bientôt, bah, on le doit 10 foutu. 10 foutu. 10 foutu, comme dire salaire. Et il est kakalaming était c'est en Chiluba. 10 foutu. 10 foutu. Ouais. Et c'est une série écrite par Merdi Lufutu qui a assuré sa mise en scène. Et nous, on a donné un coup de pouce dans la réalisation. Et les gens vont suivre ça. Je vous invite à vous abonner déjà, parce que très bientôt, 10 photos sur vos chaînes. Et puis après, on va voir comment accélérer maintenant avec la diffusion des films régulièrement. Voilà. Okopesa biso goût ya difutu yango, est-ce que à part mbongo nde difutu elakisi mbongo? Salaire. Maintenant, si j'ai salaire, en fait, contenu nango eza? Oui, mais c'est une histoire, il y a une dame qui maltraite la nièce de son mari qui provenait du village, qui avait perdu ses parents. Et de cette maltraitance a fait qu'à la fin, c'est la même personne qu'on a marginalisée qui a sauvé la vie de la femme de l'oncle. C'est ça, brièvement. Et les gens vont se remettre les détails dans mon ezali, comment a maltraité ndenge nini, et puis c'est arrivé comment pour aïe aïe en aide, tout ça. Parce que la fille, la villageoise était illettrée. Cette villageoise a été ramassée suite à un accident. Heureusement qui est choc makasi, c'est la personne qui l'avait ramassé qui a accepté aussi à quoi encadrer, à kotangi ses classes et après à ekobala ye, la fille est devenue médecin. Après, l'hôpital où la fille a travaillé, on vit avec une dame à l'agonie, AVC, tout ça. Et cette dame, c'était la femme de son oncle. Et ye azongisi bolamu na place ya mabe. Et alors, et vous allez voir que oui, le salaire, il y a salaire, il y a tata moi, c'est en quelque sorte, parce qu'il y a des choses, ba détails moi na kati wana osota bien aza oza lifuta na ye, parce qu'en fait futa akufa kaka, akufaki te na AVC, akufaki ntango ayaki comprendre que na pasi oyo asalisaki mwana mwasi wana, cette fille avait rencontré un homme, cet homme, c'était mwana moko. Ok, bon, Mango, je crois exclusivité, ça sera diffusé chez Guy Guy Ngombe Chanel. Chanel Télévision. Allez-y, abonnez-vous massivement. Et puis, Sans Stress International, bah, tournage, bah, pièce, nyonso bosalaka, pourquoi pas ils auraient diffusé na Guy Ngombe? Non, parce que et nous avons difficulté surtout ya budget, parce que Sans Stress et aza na bapoulain na ye oyo, parce qu'il faut diviser na YouTube, il faut avoir réuni les cachets à donner à ceux qui viendront jouer. Moni, quand on n'a pas l'argent, on se contente à otoza nango, auto-diffuser awa na Kinshasa. Mais ceux qui ont diffusé na YouTube, on va prendre les mêmes acteurs, il y a le groupe Sans Stress International, to bango ensemble na ce qu'on appelle les Nzonzinger, et ensemble ce que to tie na YouTube pour baza peta kotalama, tu vois. Donc c'est comme ça qu'on fait. Mais et voilà pourquoi on a opté pour les films purement locaux et les films purement Nzonzing. Ok, alors, permettre à Nzonzing, bah, Oui. on va ça, pas na yo, bah, Oui, j'ai permis, mais en une seule condition, l'information. Parce que le groupe a aussi besoin de travailler. Vous êtes invité, il faut informer pour voir que neloko tosala biso yo ozala te. Mais soki totieli yo motema alors que yo oza ailleurs, ezobebisa mosala. Donc pour moi, vous êtes obligé d'aller. D'ailleurs, je vous invite, j'ai d'ailleurs béni, na baptisé bango bakenda-kenda, bakota banzonzing, mais bainformer. Et puis jour na ngai ya tournage, na jour na ngai répétition, faut barespecter. Eyaka nde tozali mpe na groupe Sans Souci, nde mpe na memi yo mpaka epa na nga. C'est vrai, na Nzonzing, vous avez 20 $ par tête. Soki otanga ozwa 20, ozwa yango. Soki oza moto owela visibilité, ozwa 20 $. Vous avez combien? Non, même eta salaire no ondima opesaka yango te. Question bato nanga ya question kanga mpe réponse napesi yo te. Même ata salaire na olingo oloba yango te, réponse. Yebisanga kaka. Yo répondre nga, c'est bon. Yo ozwa combien? Même ata salaire no mpe okoloba, donc réponse yango wana. Donc voilà, nga mpe mwana tuni ya te. Eh, Gingo. Mais Bato bapanza sango ya 20 $ wana. Nandimi te yo ozwa 100 $. Problème c'est. Ya te oza mbota. Ya te oza mbrota. Eh, oza mbota. Bon, voilà, donc 20 $ nandimi te, nandimi te ke Esango nango epanzana, ngai engaka na confirme pana. Bon, et bon. Mosusu kaka nde. Epanzana na koswana. Omoni, soki moto azoswana ba vérité te, vérité elobamaka kaka so boloba sérieusement, bokami vérité. Mais ya koswana yango kata nde oza boye, naomona nga motunu monene etemi na koswana ta ekona motu monene nyama yo, mais oza no motu moke na koswana, bakocréer mpe libumu awa moko nga na libumu boye, ta ekona motu libumu ekonda nyama yo, yo oloba na ngai ta monoko moke, ah, alors que na monoko monene, libumu monene fort. Nous avançons. Bato ebele baotala biso sikoyo. Oparticipe mpe na mariage ya mwasi ya Esobe, okosouhaite nini? Mwasi Esobe yapi? Ladi Esobe. Mwasi nde nani? Mwasi na ye, babota na ye bana, abalaki mobali mosusu. Nayebi ye te. Yoyebi na? Nayebi ye te. Nayebi bana, mais nayebi mama ya bango te. Mosala na otika. Oyebi kaka bana? Parce que namonaki papa akangisi photo na bana na ye, tout ça na, ah, bana Esobi bango oyo, ah, mama ya bango namona ye te, nayebi ye te, na nkombo nayebi te. S'il faut souhaiter. Nani? Mama ya bana kasi. Moto nayebi te, bapesi basouhaits moto ngai nayebi te. Mais je naosouhaite président Ladi Esobe, le roi du rire, le roi de Maboke Télévision, en tout cas plein succès, que de longévité, toujours leader, toujours leader, toujours leader, Ladi Esobe. Kenda votuka poto pampam, kokabwana mpe ezalaka solution, mpe kobloquer yo mpe, comprendre? Baolakisaka kende otika na 45 minutes. Problème te, tozo avancer na yo. Aujourd'hui, affaire poison ezotambola trop na cope na bino. Et puis liboso poison ezalaka nango déjà, mais aujourd'hui ekomi mpena exposé na réseaux sociaux. Bayebi mpena keki ngani azwaki poison ou pas azwaki poison, banani batiaki te, bacollègue. Ça t'est arrivé aussi batiela yo poison? Mais oyebi ke koyeba mingi ezala mabe, koyeba mingi ya mabe fort. Makambo ya poison, ndenge olobela yango ke poison, poison yaka nde emona 21 000 $ ya badéputé, preuve eza, preuve eza te. Ye mama Kalunga omoni eza? Nani? Mama Kalunga. Non, so moto ye moko alobi ke batielaki ye poison, ekoboya te. So moto ye moko alobi ke batielaki nga poison, yo oboya ndeni? Parce que wana baélément ya kocritiquer yango te, parce que lelo ekomi kaka so okondi poison, mopota libumu mpe kokondisa moto, baondima yango te. Ya video omonango mpe te? Nalanda ye te ke alobi ke batiela ye poison te. Soki alobango, mais nalanda te. Mais moi, je suis en train de dire ceci ici: je ne suis pas venu mpona koboya bapoison ya bato, mais na mayele naza nango, so batieli yo poison, eya po vivre te. Moto atieli yo poison po vivre, nandimi te. Yo da batiela poison? Nanu te. Wana ngo vivre, so batieli nga, nakufa, nakufa. Poison obikisa yo, ah, oyebi poison so batieli yo, comprendre kino abatinga poison mpona domaine oyo nasalaka. Oyebi kotika domaine yango, otika yango mpena, otiki, otika yango. Moko persévérer. Mais Dieu peut aider aussi à quelqu'un. Exact. Sinon soki etakaki, ebetaki yo te, par check-up tu peux te rendre compte: ah, j'ai été empoisonné. On peut bakobundisa yango mpe, mais so oza na mbongo te, okufa. Mpo so oza na mbongo, fo bakenda balonga makila. Mais yo poison oza awa, olia bikedi na olia bikedi na obikeni o te, ngai miel o ngai makala te. Tika baje oliaki eloko moko boye eza acide, ekomplikaki nini na oyo yango obengi poison. Mais eyaki baacide moko kaka, batoxique moko ezalaki, mais poison mpenza basali na chimie ya poison, so batieli eza mpo daye. Ok, est-ce que c'est vrai aussi, théâtre ekufi? Oui, kala kutu. Théâtre ekufa depuis nazalaki na 2 ans, c'est ekufa déjà à l'époque wana kutu. Wana Sans Stress eza nano na 2 ans? Sans Stress théâtre te, yobi nanga théâtre, parce que comme nous définissons le théâtre, le théâtre n'existe plus. C'est maintenant une confusion que nous avons. Il y a approche à cinéma, tout ça là, tobenga yango théâtre. Avec l'influence ya groupe Salongo, avec théâtre de chez nous oyo eza vraiment théâtre, parce que le décor était planté. Toza boye, il y a une sortie, il y a une entrée et les caméras est fixée. Les caméras remplacent le public, parce que le théâtre est fait devant un public dans une salle ou en plein air, tu vois. Yango ça asalaki théâtre de chez nous. Donc nous faisons le théâtre, mais eza diffusé à la télévision, caméra a remplacé public. Bon, mais ce n'est pas ça le théâtre. Maboke. Maboke eza kombo ya mutu, kombo ya mutu Maboke. Azali kosala théâtre na ndenge na ye, mais amatisaki nde kombo na ye. Donc anommaki discipline na osala na kombo na ye Maboke. Na babenga moto Maboke te. Kasi ti tobongisa makambo ti yo ozolela awa ke makambo ebonga, mais tobongisa yango ti bato banda biso na Congo Esengo Officiel Plus, faut pas comprendre que hey, il y a une différence entre le théâtre et le cinéma. Nous, nous sommes acteurs du cinéma. Moi, j'ai arrêté le théâtre depuis 2008. Nde na arrêtaki théâtre. Alors faudra dire que je suis un amateur du théâtre, un expert du théâtre, faut le dire. J'ai fait le théâtre, je connais bien le théâtre, je le fais tout très bien. Mais depuis 2009 ti lelo, nasala so vraiment théâtre te, sauf soki eza ba spectacle abengi biso tosala. Les spectacles que nous faisons, on appelle ça le théâtre. Ok, ebongo bathéâtre oyo tolandaka na TV po direct? Oyo totala bakikedi. Eya basérie télévisée, bachaîne na bango nde ya bazoba, nde bamater chaîne na azo chaîne nde aza zoba, directeur programme nde azoba. Te, générique mpena oyo esalami na groupe bango moko ezalaka. Non. Vas-y. Je pense que eza série Kikedi, série Konzo, oyo série Konzo. Théâtre. Théâtre ezali yango te. Donc so basala yango, yo lokola oza mopanzi sango, koluka coffret na wa kuna oyo esi change, ebongisa. Mpo nga mpe nasala film moko neti Difutu, nasala film moko bakoma un film de Merli Lifutu, nasali te. Ebongisa, oyo eza film te, oyo eza série. Omoni, parce qu'on parle de film, on voit ce qui commence et qui termine en bloc, tu vois. Et cause à 45 épisodes, 45 minutes, 60 minutes, en long, moyen, court métrage, tu vois. Mais là, c'est une série parce qu'il y a des épisodes. Donc, théâtre, on a voilà. Siko cinéma. Bon, tu es qu'on a cinéma. Nde yango tosalaka, mais avec, nous sommes à l'approche du cinéma. Parce que ce qui fait que nous fassions pas du bon cinéma, c'est le manque de matériel. Parce que quand on parle de cinéma, on voit la technique. La technique, c'est-à-dire, moto ayebi, les cinéastes, azali moto ayebi manipuler les équipements ya cinéma. Biso, toza bah, à peu près, hein, on utilise à peu près, tout ça, bah, agencement de tableau, tout ça. Si, tobengango théâtre cinéma, maboke to ndeni? Eya cinéma. Tobengango cinéma, manque à matériel. Non, oui, parce que il y a l'aspect audiovisuel. Quand on parle de cinéma, on voit seulement l'audiovisuel. Quand on parle de cinéma, on voit la réalité de la vie des gens. Moi, moto abimi, akoti, ake boye, tout ça, une histoire avec les faits apparemment réels. Ozomona. Il y a aspect, il y a film, aspect, il y a tournage. Hein? Vous déplacez les décors. Au moins. C'est ça le cinéma. Mais ce que yo, quand on parle de normes maintenant, parce que le cinéma en soi, même l'image parle, hein, tout ça. Le quoi dit ça, le cinéma. Mais tout ça peut le cinéma parce que nous avons l'approche de l'audiovisuel. C'est ça le cinéma. Maintenant, où est parti l'éducation, la déontologie ya cinéma oyo tokoma otala lelo na TV, makambo oyo tokoma omona? Où est parti la déontologie, l'éducation? C'est parti où? C'est là, ce n'est pas parti. C'est là. Ezali. Oloba makambo mosusu na TV oyo. Oh, mais loba yo ebiso oyo olobaka moko, oloba ngo nde te. Mpo olobi où est parti la déontologie? La déontologie est par où? La déontologie est là, esengaka moto aappliquer yango, seke ezali. Sikoyo baoyo baappliquer yango te, tobengaka bavrai? Comme qui? Tout le monde applique la déontologie ya cinéma. Comme qui? Oyebi eloko moko, bino neti olingi mpena tokepe na bien. Ah, ce qu'on a après, hein. Ok, si aujourd'hui Bango mosusu te. Eza eloko abanga mpe eza te, monduki eza nango, tosola na biso. Loba sikoyo. Si aujourd'hui nde oza Guy boye, batio mpena ogérer baartiste cinéaste, ogérer, totie kaka art mobimba. Totika na trois groupes. Trois groupes. Sikoyo le reste wana baoke wapi? Bayebi te. Kasi yango nde naoloba ti, kasi bango wana nde oyo baa na succès. Kasi confusion sikoyo nde osala yango wana, osala confusion na bato na discipline, c'est ça. Nazotia bo nazo englobe mbala moko. C'est-à-dire so bapesi nga lelo Gingome en charge ya kovandisa groupe ya cinéma na Congo, bazala misato te, baoleka misato te. Ya liboso? Moko eza te, moko ezala groupe oyo bazwa subvention ya l'État, moko ezala groupe ya concurrence et en opposition ya l'État, ezala mosusu eza privé. Trois groupes ekoki, parce que moto nyonso soki alingi aza mpena acteur, bakosélectionne na moko na bagroupe wana. Il faut des tests, il faut passer quelqu'un na batest. Le théâtre, moto mpo ayeba théâtre, asala théâtre d'abord. Un théâtre eza eloko oyo bakosala yango sans kotanga te, jamais. Pour faire le théâtre, il faut étudier le théâtre, il faut savoir faire le théâtre. Mais le cinéma eza affaire ya réalisateur. C'est les réalisateurs peuvent ramasser n'importe qui répond à son profil, à jouer, c'est pas ça les succès. Tomoni ba Rachel, tomoni ba bato ba Bandundu, des gens que les réalisateurs a ramassé par leur profil. Bandundu, ouais. Non, omoni film Le Rebelle. Ah, ok. Tu vois, les Rachel et autres là, baza bato bayebaki, bazali bayebi yango discipline, bazwi bango papa profil et bakomisa bango bastar ya film. C'est-à-dire, dans le cinéma, l'acteur est un élément du cinéma. L'acteur ne peut pas dire qu'il est cinéaste. Les cinéastes, c'est les techniciens, les réalisateurs, les cadreurs, les machinistes, sont l'équipe là. Bango nde baza cinéaste. Yo bazwi yo lokola perche. Donc moto aza lokola perche na cinéma, moto aza lokola caméra. Seke nzonzing mpe yango. Nani? Nzonzing eza différent. Nzonzing eza nini? Eza ke moto acréé mwa mini industrie na ye ya production, et mpo etalama bien, abengisi bilongi ya bato oyo asélectionne, oyo bakovendre eloko wana ekende, tobengi nzonzi. Nzonzi yango sélection. Nzonzi veut dire que sélection des acteurs pour un produit à commercialiser. Kiti ovandi, tozalaki mpe na Igor 2 minutes, napesi ye mbote. Kiti ka oyo ovandi, Igor mpe avanda ye awa. Igor nani? 2 minutes. Oh oui. Ah. Te, akenda yo po tokala, ayokana mpe susu te, donc tokobosana, c'est normal, c'est normal. Azolinga nde boye te makambo oyo olobi. Je pense pas avoir insulté quelqu'un. Ti, ofingi te. Omeka nde olobi bongo, ayokana te. Ye aloba awa, ye aza azoyokana ya kosala. So ayokana, asala mambo ansi baosala. Otangisi koma ansi. Bamakalunga baosala, so asali nde bongo nde ayokani. Wana ayokani bien. Loba nde nano oloba bongo. Non, mais azoyokana te parce que makambo baansi baosala. Otangi kombo te. En fait, tanga kombo ya moto azoyokana te. Membre ya groupe Sans Souci d'Afrique oyo akenda, biso toremplaça Igor 2 minutes, azoyokana te mpo aosala makambo baansi baosala te, baladisese baosala te. Ndenge aoyokana, mpo koyokana ekomi fo osala bongo. Baansi baosala nini? Oyo otala ti. Igor 2 minutes abi boye, baoyo makambo ba Anse Luzolo baosala eza théâtre te. Mpo nyonso mpe ezalaka théâtre te. Ah, ngai Anse Luzolo, makambo oyo. Mpo ngani alobi ke baosala eza théâtre? Yo lobi baosala théâtre. Ya théâtre te. Kasi yango toyaki na Anse, oyebi siko, oyebi, en fait, professionnellement, langage ya théâtre eza oyo expliqué. Mais sikoyo omoni ensemble ya baartiste congolais lelo, baoyo basalaka art wana oyo tolobaka théâtre, maboke, cinéma en général, ezala cinéma lelo na Kine ebengamaka théâtre, oyo ekota idéologie nyonso ya bino nde ezalaka théâtre na nga, groupe na nga. Tocomprendre mpe bongo, communément théâtre. Communément théâtre, voilà. Parce que Igor 2 minutes alobi oyo Anse asalaka eza théâtre te. Eza théâtre te, eza nini kasi? Eya koswana. Oyo asalaka eza koswana. Ya koswana. Koswana nde aswana na nani? Koswana. Po théâtre ezali yango ya osala te. Oyo tolingi communément yango ya osala te. C'est-à-dire il est devenu star de buzz. Enfin, c'est quand même quelqu'un à féliciter parce que lorsque a tourné ba film te, mais azo garder image na ye na ba buzz na ye ya ba convocation, ya ba blague de mauvais goût, de bon goût, na ba insulte, tout ça, et ba kokotisa mwana na bango ezanga ntina. Donc tout ça eza théâtre te, eza mpe alloué te. Mais nous voyons na bacommentaire bato basepelaka na yango positif. Biso mpe tooluka tosala eloko moko ya mabe bongo mpo du moins eattire biso bavue, bacommentaire. Nalingi mpe nga mpe naocréer mwa boya mabe mpena. Obenga yango ya mabe? Parce que ya mabe nde elingamaka, parce que toyaki na baéducateur batalaka biso, il pouvait sanctionner biloko mosusu, dire non à ce qui est mauvais, dire oui à ce qui est bien. Donc nous avons bato oyo balingaka lokola bango tosalelaka bango makambo, bango bisika baovivre eza développé, baosepela biso tikala na sous développement, nayebi te mpo na nini. Or bato oyo so ngai nake Poto lelo, nakozwa, nakoimporte oyo eza malamu mpo nazonga na mboka na biso, namema mpe mwa changement mentalité. Mais biso tovivre oyo eza malamu, mais tolingi totala oyo eza mabe. Eza destruction ya bango moko na désorientation ya biso. On sait plus faire du bien parce que le bien ne sera pas suivi, pour faire le mal pour que le mal soit suivi. Et nous voulons avoir des bagnoles, avoir des parcelles, avoir des véhicules, des habits, tout ça pour les mal. Omona moninga no mpenza moso ale bien, mais ondima ndenge moto oyo akoloba mabe contre yo, ye mposa eza kaka keno azwa ye kaka mbongo, tu vois. Et yo mpe ntango otali de sanctionner, omoni yango normal. Neti moto mo na publiaki na page na nga Facebook, na bi vie oyo ekoki kofaire perdre yo moto oyo okanaki te ke akoki koperdre ye, okoki koperdre ye. Mais même vie wana mpe kaka ekosala mpe okutana na moto aremplace moto operdra oyo nano okanaki te kokutana na ye. Alobi na nga naza immature, comment okopublie eloko ya bongo, eza immature. Et puis pourquoi mpe osalaki article ya bongo? Nasalaki article ya bongo pour donner la confiance aux gens de persévérer. L'échec fait mal, mais le pire, c'est de ne pas avoir essayé. Il faut toujours essayer. So moto olingaki akei, c'est pas la fin du monde. Talela Nzambe, moto mosusu akoremplace mpe oyo okanaki te ke ozala ye. Voilà, non, omona te olingi film ota otala film bi Nzambe nga balingi na mwana nga balingi mpe na mwana nga Nzambe nanga. Non, mwana te film atali balobi ye mpe nalingi nga okanaki te. Neti G. Neti G. David Lutete, merci d'être scotché, connecté à suivre cette émission. Nous te saluons affectueusement. Toujours avancé. Saïsa Lelo a remis patron ma comédien. C'est vrai? Non, c'est fou. Saïsa aza patron, aza patron ya label na ye, aza patron ya groupe na ye, aza patron ya bato afutaka. Parce que il faut bien, même ntango yongo poser mpe question, il faut ça définition des concepts. Qui est-ce qu'on appelle patron? Ye alobi bongo mpo amemaka bino na Poto, amemelaka bino bacope, ayelaka bino bamarché, basponsoring. Wana so patron te, so miso apo oyo manager patron te. Te, alobi aza patron, akabelaka bino. Conseiller abongisa koloba so okaboli bato, oza moto moko libéral, kokabela libéral, alors que patron akabelaka te. Patron paye le service, d'accord? So okabeli, oya libéral, oya patron te. Soki omemi moto na Poto mpo ayeba manager, oya patron te. Alors, mais moi, na poto mobengi patron. Te, nabengi patron te, nabengi un grand manager. Nga sepelaka na ye, c'est un courageux, c'est aussi une ligne à suivre. Et puis il a forgé, il n'a pas commencé ici. Moi j'ai nabetelaki maboko. Peut-être mpe so moto abibengi patron, eza titre honorifique yango. Anga nabi ke na Neymar de la serre, na Neymar te, c'est une métaphore oyo moto yango asali na ye. Mais bino bokomisa yango ke eza bongo te, ya figuré patron des artistes congolais, Kofi patron ya musicien. Donc, c'est-à-dire patron eza métaphore oyo amilatisi qu'il est patron, mais en réalité il ne l'est pas. Si aujourd'hui il est pour certains, mais pas pour nous autres. Soki lelo candidature etiami, balobi bato baa deux bavote, batie yo Gingombe, batie Saisai. Bavote biso mibale. Te. Entre biso mibale. Non, na sisi te, oza deux candidats. Saisai na Bokoma baprésident ya théâtre. Bato ya théâtre. Na mpona nani? Nalobi te yo opona en soi nani faut azala président. En soi, soki bayebi batya entre Na ndenge pene ya méritocratie. Entre nga na Saisai. Moto akodirige pena. Nga non, eza na mpasi. Ngai na kozala nga président te, parce que je n'ai pas ces atouts ya kozala président ya bacomédien, d'accord? Vas-y, avance. Quand je parle de je n'ai pas des atouts, les atouts que je n'ai pas, c'est en numéraire, d'accord? Maintenant ba atouts en industrie, parce que je possède en tant que moto atangi classe, atangi culture, ayebi ce qu'est la culture, ayebi toutes sortes de disciplines ya mboka na biso qui est culturelle, et je peux apporter quelque chose. Mais s'il faut bapona entre nga na Saisai, il faut que biso mibale to se retirer, to préparer ba plan d'action na biso. Ozo comprendre? Bagarde société, plan de société ezoni yango wana. To préparer yango, tokotiango na miso ya bato. Ntango bakotala, bayeba kopona siko entre nga na Saisai nani nakozala mpe na président. Okotikeli mpo azala président? Oui, pourquoi pas? Nakotikeli azala président, nga aza conseiller na ye, eloko ezangi te. Dirigeant bien. Parce que so ngai aza conseiller na osala bien, mpo naza mayele, nayebi yango. Mais so batieli ye na moto mosusu na mpona fo natala baprojet de société na bango biso mibale nde na opona. Oyoki botala biso, baloba Gingo mboya bo awapanza makambo, mais sese yo comprendre mambo osala te. Est-ce que comprendre mambo osala? Yebi ke bongondo. Mama Epela. Nde na Pichu Masia moi lelo. Mais fo lokola mama loba Epela. Katala eso obenge mama Epela te. Te, nabengaki Epela. Mama fo komo mosusu, mama Ochichi, mais Epela collègue na nga. Mama Shako obenge nde. Shako, mama Jackie Shako, collègue na nga mpe ya sona Kalunga, Kalunga, mama Jolie Kalunga, collègue na nga. Boni Epela? Masumu. Président Masumu. Masumu, collègue na nga. Président Masumu. Papa Yalaka Yala, papa na nga, président na nga. Masumu, c'est mon collègue. Président Masumu de Brende. Président Masumu de Brende, oui, comme moi je suis président Gingombe, ce sont les collègues, nous sommes les collègues. Angaye. Les collègues. Epela, Hans Luzolo, Saisai, mikolo ozomona bango ndeni na réseaux sociaux? Bana succès sans théâtre et sans cinéma. Donc babimi libanda discipline na bango, bana succès fort. Félicitations Jérémy, parce que succès eza na discipline na osala na mosala osala. Félicitations Exaucé Kiala. Félicitation na biso. Tosala mosala na biso, tobima libanda te, toza na mosala na biso. Babi libanda wana mpe einfluençaka mpe kati ti théâtre. Même ata mwana mpe asubi, so mwana asubi awa na bilamba, botie caméra, bofilme, esala succès, mais ya théâtre te, mwana nde asubi. Ngai okoyebisa bango nini? Batala. Batika, bazonga na droit chemin. Ekomi obima wana. Bazonga na chemin. Kaka Saisi alobi ye ntango atongaki ekole, alakisaki yango ti. Est ce que azobosana teke nga mpe nasimbi ya liboko na meme place mo bakabela ye mpe mbongo oyo nga mpe naloba te? Ekomi ya makambo ya koloba onga na mema yo kabela ngai. Moto mpe oyo akabela mpe Saisai mbongo, aleka mpe alobake ye mpe komibenga patron te, mpo bakabela mpe eloko ya kokabela oyo ya oshimona yani bongo bongo tala S20, yani S20 osala olofuna S20, osombi yango, bakabeli yo te yango wana kwa. Donc tosala balofuna bilo, tozala ngo te mpo bakabelaka biso vraiment, bakabolaka biso. Bakabeli yo lisusu 4 tour ya bacamion ya mabanga, imagine otonga ndako te, bakaboli yo 150 sac ya ciment. Tosala lofundo te, toya lokola bapasteur. Nous vivons des subventions. Lorsque quelqu'un vous vient en aide, c'est pour vous former un caractère d'être humble. Un artiste normal doit être humble, parce que so batali mpe bakoseka, bakobenga biso basopeka. Tout ce que nous faisons eza badon bakabela biso. Yango mona bato baza na fondation, bazalaka na baa na mbongo te, mpo ayebi ke eya fondation, nakozwa nde baaide mpona sunga bato. Yo osala entreprise oyo basungaka yo, po moto nyonso tanga abonnez-vous massivement, abonnez-vous, oh, like, balike po pozwa mbongo te. C'est-à-dire za humble quoi, za humble, oza eloko te. So mpo okendaki poto, babengaki kobenga. Oh, babengaki kobenga. Babengaki kobenga. Ata oza divorce, après otikali na poto, mais babendaki kobenda. Kosala lofundu te. Azobeta biloko. Kosala lofundu te, kosala lofundu te, je te kosala lofundu te. Il faut être humble en tout et pour tout, et c'est l'humilité qui amène la gloire. Seke nalobi ya toswana na seke basi bamema mpena mibali ebele mikili. Oui, basi mingi mibali bamema bango na poto, mibali mingi basi bamema bango na poto. Nazoloba théâtre, biso tolobaka. Kasi kana théâtre oloba ti kaka mibali babengi, kaka basi babenga mibali te. Mais basi nde ebele. Te, okosi na bana otanga. Vas-y. Ye na ye na ye babenda bango, benga oyo mpe na wana kuna babenda ekobenga. Nga naboya yango, nga naboya kobenga wana. Nga naloba awa, mais malgré mpe awa fo aza mpe na qualité, aza mpe na mwa qualité. Bon, on ne donne pas ses perles au pourceau. Biloko ya bana bapesa na bana mbwa te. Voilà, na franc. Pembe pena, overrouillé. Na vraiment complexé, na vraiment complexé. Soki lelo sikoyo earrive mpe Gingombe nono oza bongo, Salisa mikolo nayebi te, aza na liste, azomema mikili mbongo billet déjà ezalaka déjà obongama, yesu atioka papa. Nandimi mpe te kiya omemanga poto, bacompliqué na prise en charge, parce que bato omema moto monene boye, bacompliqué na prise en charge po. Saisai bacompliqué. Bacompliqué parce que baotanga monene na nga, baluka naliaka mingi mondele, amona akesisa bino na poto kuna, libumu monene boye, prise en charge mpona ebele, donc akomemanga te, omoni. Fo nani yo siko amema? Moto soki aleki na TV, andimi yo ke omemaki ye na poto, fo ozwa ye lokola zoba te. Comprendre ke yo mpe so osalaki deal, bokende na poto, mpo oyebi ke nsima na ye mpe olia. Comprendre? Ezala bongo. Parce que moto moko te akomema yo. So omona motu, papa aza na bana, na kati ya bana yake bakizengi mpe bazali, mais papa abengi ye akende esika mo po asala mosala mo. Abeta biloko mo boye, naye te so bino bocomprendre. Zengi te, amema bana oyo bana mayele, mpo ayebi ke nsima bana na nga mpe na nakome retrouver. Bombaka loboko so epesi, fo bombaka oyeba. Eva mpe un jour omema mpe bana mpe poto bakende. Bamema biso, bamema biso. Po so abandi na nga, nga ntango abandi na nga nakei, nga mpe ntango abenda ye kuna omata grade ya lokola abendi suki, abenda bato na nsima na nga, donc ye kaka abenda. Donc moni moto abenda biso, abenda ye papa, so mama akei ka ye moto abenda. Tozochite déjà kami te jour oyokaka pakalowi. Nini? Oyo ozala so na kini te. Po biju nayokaka ye. Oyebi no pakalowi? Parrain ya Maswaku. Ya Maswaku, oui. Oyebi ete? C'est un aîné. Oyoka mpe lisolo ke akengelaki mwasi ya Oso akengeli lisumu nini asali? Parrain akengela mare. Akengela mpo ayeba soki aza bien, mpo ye abima, mpo eya lokola ndako tovanda na ndako boye, eya deux pièces. Sikoyo naolinga nabima, fo na me rendre compte soki moto aza moto akala, fo nakengela ye. Donc kokengela ye lisumu te, mais na intention nde nini nde ekomi makambo mosusu. Na intention nini? Yo mpe na bazwa parrain. Non, nakoparrainer après 10 ans mariage na nga. Expérience. Fo na ngambo nandima mpena après 10 ans mariage na nga na parrainer. On est presque à la fin. Excusez-moi. Nanga natuna kaka na ndenge bosalela bamakambo wana, est ce que baprise en charge nde toyokaka ke mama Olive? Ezali. Nga na prise en charge na mama Denise, na prise en charge na mama Olive. Ngai kaka yo moko? Ngai nde naobela nga, mais toza ebele, mais toza biso nyonso to te. Comprendre, toza ebele mais toza biso nyonso tu te. Nga na prise en charge mama Denise azwa santé na nga en charge, mwasi na nga tobundani mpona bana, parce que biso moni tona erreur, parce qu'il faut dire aux gens, mpona bana no bazwa prise en charge, il faut bazala baattestation de naissance na bango. Biso sikoyo biso ebunga oyo azali aza nango nde tobunda sikoyo mpo biso nyonso tozwa prise en charge. Mama Olive azwa prise en charge pour tout ce qui est social, tout ce qui est événementiel. Donc bakabola mpena batâches, bango mibale bamare wana bakabola mpena batâches te toke boye po kende bo po esa mpena bientôt bien quoi, voilà. C'est vrai kosambela na Arche de Noé? Eza église na Eza église na bino te? Arche de Noé, ah, eza église nini yango wana, Arche de Noé? Mpo bayebisi nga bayebi mikolo église na bino eza na succès makasi. Arche de Noé, Arche de Noé église na Eza église na bino te? Te, biso église ezali Assemblée des ambassadeurs de Jésus-Christ. Mokolo pasteur akufa, visionnaire akufa, sikoyo pasteur Anselme Xavier Musau nde adirige biso. Boyo na Kinshasa mpona oyebi église ya monene bongo te, Arche de Noé? Église ya monene ya Kinshasa? Arche de Noé. Catholique, protestante, kimbangiste, orthodoxe, musulmane, Nzambe malamu. Prophète ya monene, prophète oyo de la nation. Denis Lesi. Kasi mokolo. Oh, le roi de pétage! Pété, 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 pété! Oh non! Et En tout, ah non, c'est fort. Ces gars-là, Nzambe alobelaka ye vraiment, vraiment Nzambe alobelaka pasteur wana. Non. Ye pena mosala Nzambe solo. Eh, pété, pété, c'est-à-dire, c'est vraiment un langage pour dire, nga aza nga vrai, bino ba faux. Eloko ya osala wana, aosala Nzambe na kifo na ye, c'est bon. Ya osala Nzambe na kifo. Na kifo na ye. Mosusu basalelaka Nzambe na kifo na bango, bango mpe soki bafaux. Moi j'aime Denis Lessie en tout cas, ya boye eza te. Pete. Pete abi kobenga nga petit te, na ye évêque, na ye éminence, kobenga nga petit na loyenge te. Okomema mpe bana. Nga aleki na succès. Jamais, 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 bana babeba jamais. On est à la fin, bana babeba nde. Jamais. Papa. Ye te, ye te, bana babeba. Babeba. Na kosalela Nzambe, c'est bon, asalela Nzambe, mais mpo na bana te. Ye mozoki na moni kaka te nakangi TV. Eh, bato baotala yo. Jana yebisi. Eh, aleki basala Nzambe tout na ki aventure. Aleki. Bosala no aventure, olatalata na yo, mais Denise aleki. Seke ye ekoza eleki maboke. Ya ye kutu eza kutu tala ya kobwakela ta oza nyata ngo. Eh, nyata buzoba ngo na nyata ye nyata ngo. Eleki na maboke. Moni ye moko aza maboke. Donc ye moko na maboke, ye moko théâtre, ye moko pasteur. Te, mtaleki aza te. Nalela ye fort, alingi buzoba fort. Non, non, aleki yango. Ye aleki na Kofi. Eh! Na miso oyo. Azolinga mamba Kofi te, ozoloba ye mamba. Ah, alebisa Donc ye mpe sans stress ya lokola so oza ne sans stress. Nalinganga mona tala ye bana na mwasi te. On est à la fin. Merci. Quelques salutations. À toi, maman Abzal Suzanne Kikela Masuka, Notre-Dame de Lufutu. Baya nanga. Ya Michou, ya Nika, ya Ariane, ya nanga Junior, tous sont les Lufutu. Okay. Baya nanga Richard Niembo Anakin, ya na ngai Rodolphe Mongo aza na poto kuna, ya na ngai Marcelin Sodolo Tadila bana poto, baya na ngai babibutu Mandiangu Madila bana poto, bana poto, baya na ngai ba Martine Singa Lebert ana poto, Papa Christophe Moke ana poto mundele, Papa Christophe Moke ana poto mundele, ka yo ne munene wana Lebert nga moko eloko te munene na kini maman Shuka bino pote makabi maman Angélique Muzadi Mulanga, maman Clévy Misamu. Donc napesi bango mbote, napesi mbote na Alain Safou les cordons, Coxon Mongo, Guilain Fipa, toujours Given local 54, Nabutour, Yannick Bongondo, toujours. Merci beaucoup. Babola, boza mbote na bino, ba ami nanga, ba ennemi nanga, mbote, mwasi nanga, la Cléopâtre de Jules César. Je suis le roi de ma reine des immatures. Couple ba immature, biso, nous sommes vraiment complexés. Ofingi to fingi. Na page na biso ofingi to fingi. Toleka. Numéro nanga plus 243 900 979 928. Na page nanga ofingi to fingi. Ozwi. Bon moto atio na liste te o créer problème. Liste nini? Ya poto mikolo liste ezotambola. Batienga te, batienga te. Nga na liste ya mama papa lopango. Na liste ya papa lopango, nasombi lopango misato. Yo mpe ndako nozolakisa te soki osomba. Nalakisaka. Olakisaka? Nalakisaka. Eza place nini? Esika eza. Esika eza. Baninga baolakisa ba range, ba palin. Ya bango te. Ya bango te. Bo ezala nini? Wenge sete ya biso. Wenge te ya biso makasi. Eh ngai beke no. Seleo boye boye. Seleo alonga boye elongo te. Bato baya te. Obanda bango mabe. Obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise. Mais avec Given, ba invitation en bois. Neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu. Grand menuisier. Ba invitation en carton na ba fololo nango. Jardin d'Eden. Invitation ya boye. Bango ya mokolo pe tilata mabe. Maison Given abosani bino te. Atieli bino pe promotion congolais ya pamba. Maison Given. Balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Oh, Bill, alonga boye eloko te. Ah! Merci beaucoup, merci beaucoup. C'était Guy Ndombe. Je rappelle à tout le monde, il est président du groupe Sans Stress International. Oui. Allez-y, abonnez-vous massivement à la chaîne YouTube Guy Ngombe Chanel, Bocha Penapoa, parce que Merci. Kala mingi te. Salaire ezoya. Difutu, voilà. Difutu ezoya dans. Mais franchement, faut naloba mpe mpona yo, hein. Na YouTube, journaliste aboye osala ngo otali fasike apesa ngo te. Félicitations. On va séparer ici. Merci. Merci. Congolais solo.